Oui, tous les jours na thème tous nous partager séjour de trauma et séjour de repos. Trobaki ba quartier il y a séjour de trauma tu expliquer ki yango na ba vidéo oyo bozana yango déjà na ba téléphone abino et puis dimanche au Tikolega tout peu koloba si ba quartier moké il y a séjour de repos. C'est thème na biso capital zanini séjour de trauma et séjour de repos. Donc Tikolobela là tu expliques que c'est du trauma, c'est du repos dans la vidéo nous toujours publié et puis moi je crois tant aux oango aux fans de sa téléphone était aux publier ngo pour na aider on a yoka évangile même moto yoka pour na et ba ko kanisela eska et ba kanisela eska to komi les autres toujours placés ba quartier il y a ces jours de repos. Dans séjour de repos, ils sont dans le quartier. Alléluia. Mais pas yosa, oko pepa, et puis lobby, dans un antivirus au nom de Jésus-Christ. Ndimango, parce que virus, ils sont dans mon rebelle, dans mon kili. Ils vont disparaître. On a un en tant qu'esclave à Jésus-Christ. Ok. Que Dieu vous bénisse. Ok. Luc 22, chapitre 22, verset. Luc chapitre 16, plutôt Bolibisanga, Luc chapitre 16, verset 22 à 31. Au nom de Jésus. Le pauvre mourit et il fut porté par les anges. Bible lobi pauvre akufi a memama ki nanzela ba ange. Vous savez bien. Pauvre à Kofi et puis pauvre a enlevé na ba ange ni ba bazué ba transporter dans les seins d'Abraham. Tango a Kofi nzoto netikali et puis ba memi molimo na ye ti na tolo ya Abraham ngeloba na séjour de repos. Pauvre Lazare tango kufaki. OK? Le riche mourut aussi et il fit enseveli. Et puis riche yebe a kufaki dans le séjour de mort. Et puis même qui était Kassia qui n'est que tunnel ya mulili ti ememe na séjour des trauma où ils avaient mis séjour de mort. Il leva les yeux. OK, tokati wana yoko tana ndako otangi Luc 16 verset 22 à 31. Osée 4 chapitre 4 verset 1 à 3. Après, donc dans le quartier. Peuple dédié, alléluia. Tous ça enseigner pour nous bangi sabatute, et tous ça enseigner pour nous lendi ça parce que ba musuboye biangoza et comment na Bible. Ba quartier ils ont un séjour de repos. Ils ont ba quartier ni. Comment on peut trouver dans quartier parce que dans séjour de repos, ils appellent dans ba quartier. Il y a ba riche, il y a ba pauvre. Ndenge na mokia toza quartier ba pauvre Gombe côté ba toza na moyen ngalema yo mdoza na poto kuna oyebi ba quartier na série de repos ba quartier paysan. C'est pour na kosomba lupango na Gombe ou bien na quartier oyoza ya munene il faut ozala na mbongo mwebele. C'est que malheureusement de konanga soko yambi kombo à Christ comme Seigneur Sauveur et puis au comme il était à Christ et Jésus a on a mon kelenge loba yo au disparaître Christ azo vivre dans katina yo ezablo mibale c'est il faut yo kufa alléluia bandeko il faut yo kufa okufa ni loba nini comme exemple comme on a yo John dès comme on a John to ebiye koluna ndoki muibi ndumba ba qualité moko ya mabe oyeba na bato na kati ya vie ya John. Tant que John maintenant ayambi comme à Christ comme Seigneur, Sauveur, il y a John est auto yeba qui comportement na à Kofi. Ils pas momaka. Alléluia. Séjour du repos, yo mokondo kotongango. Yo mokondo kotongango. Séjour du repos. Ndena sengi na yo. Sala bola pour na ozo quartier na séjour du repos. Continuez pour ça boula mota bazozo ngiso mabe. Yo kozela bola muté na maboko ya bato. Muto aza mutu.
nayebi motema na yo nzambe yebi motema na yo oza moto akosangisa bato kasi bato osangisa bango nde batongaka yo nde batekaka yo oza moto bakamarade kasi étoile na yo étoile nde babundisaka yo ozaka moto osungaka famille bazongisa koka mabe biloko osungaka bato nde bakangaka yo na vie oui kasi baliboko akobomaka yo te et puis babotwaka étoile na yo te parce que étoile na yo eza original moto apesa yo eza Christ Jésus nde nasengi na yo continue kobebisa motema te zongisa motema no faso oza parce que ozotonga ndako na yo bamosu na lola boza bafazer boza na ndako te bamosu na lola bakoza na ndako inachevé bamosu na lola bakoza na place te bamosu na lola bakoza ka ndenge baza pourquoi parce que bulamu moko ezalaki te kasi yo moto yoki bonne nouvelle oyo à travers vidéo oyo tika nzamba pambola yo en fait etika na kati na yo pour obungisa chemin na yo ndenge ozobungisa chemin ba na yo baza bato un jour bungisa pe chemin esprit na yo un jour soko bimi na mokili oyo oza na place ya bien sur ozokende vraiment nzamba pambola yo to kati na noana na vidéo lelo et soki nzamba sungi to vidéo mosusu oyo to ko balancer eza vidéo tozokende sikoyo na paradis na lifelo alléluia oyo continue kolanda vidéo okomona yango nzamba pambola bino eza prophète John Kamango oyo nzamba tie quelque chose na motema afin que to partenaire bana nzambe pona kolengela pona kokenda biso kokutana na papa na biso Jésus Christ Nazareth vraiment nzamba Abraham Isaac Jacob apambola bino amen et bembe jakate et bembe esa ki ndumba te ndenge yoza déjà kati ya Christ Jésus ozosaka comportement no wana kindumba comportement no kaka misama be o caractère yebi péché yo chéri oza nango oyo bomba soko oza nango kaka ngilo ba yo kufa te yo zaka na okaka le monde Paul alobi c'est pas moi qui vis c'est qui vit en moi ozozomona ndozomona Pierre même azowanga na Jésus même azowanga na kasi façon na ye ya kotambola eza ko présenter Jésus est-ce que ozomona même azowanga na kasi façon na yeso présenter ye Paul Pierre akufa parce que zaki Simon akufa a commis Jésus a commis Pierre cette démarche n'est comme Jésus n'est-ce que yopé il faut kufa na soko kufi Jésus ndi akubimisa qualité na ye talent na ye façon na ye pona bible lobi molio mo santo ozana biso tisuka mokili atambwisa biso selo bapa ya Jésus Christ engelo ba okomi na mutu mosusu okomi ko suivre ye nande kwa alléluia sikotango zana mokili ba vivant awa ndo kosomba okosomba lupango na séjour de repos engelo ba boye tango kufi awa ozaki no musanto ozobanga nzambe ozana bien ozana passeport kende paradis de tango kufi façon na paradis zana noté ozana séjour de repos ba memio direct na séjour de repos okay séjour de repos ko ma place ya bien na ndako na yo oyo tongaki do ndo kota kasi pona mitumisiza te passe ezate kasi okota na ndako na yo ba moso ba okoma kuna okota ba ndako na bango iza inachevé ba moso ba okoma kuna na séjour de repos akote azana ndako te akoza nini fazer sikona paradis azana ndako te ba moso okende kuna azana quartier te botranga koma une bisayo tango ozawa vivant na mokili oya ba vivant awa ndo fo somba lupango na yo komo ko somba lupango na yo soki oza mutu oyo osungaka ba ofele pona bible obini Jésus nzambi na biso aza papa ya bofele est-ce que yo monaka Jésus Christ pona songa bofele physiquement to mona Jésus Christ ka tango yo ozwi likanisi ya kozwa mapa kozwa eloko moko boye olande sika banini baofele bazokotikela bango ozwe role ya nini ya papa na bango ou bien soit ya mama na bango tango ozwe role ya bongo okilo banini présenter Jésus Christ parce que yenda aza nini papa na bango so tango osali eloko ya bongo directement na celui de repos basombeli lupango tango basombeli lupango bakotonga te tango susu osali bulamu aucun homme de veillard oluki bilamba moko minene otongeli bango lokola tabita dokasa ndeko sala yango otongi okomi kuna bilamba oyo molataka so te omemi yango aucun homme de veillard tango otiki yango na homme de veillard otiki yango c'est direct kuna nsendi de repos
basomela ko lupango basengelo ta 2 briques ou bien 5 briques osombi kuna 5 briques à cause ya nini ya bolamu osali awa esombi briques kuna tango lisusu oza na mokili na se awa oza na balocataire ou bien oza bailleur ou bien oza nini locataire zamba otasi ko conduite na yo ndenge overa na locataire na bailleur soki overa ne bien kuna mpe basombi yo briques mosusu ntango oza na biloko no na ndako ebele ozala nango ebele na ntongo biloko wana obwaki yango na fulu ntango obwaki yango na fulu ozozwa quartier na cellule de trauma kati ntango biloko elali yo ozwi yango opesi bato me bavoisin mpasi na pembeni na yo eza na bavoisin baliaka bien te oyebi yango pembeni na yo eza na bavoisin balataka te kasi yo oza na bilamba oyo mosu eza na saki na yo oyo ekomi kokufa na kati ya saki kasi etulaka nzambe azomona nyonso bakolakisa yo na filme kuna ntango okufaka sikoyo ntango oza na bilamba wana okoki opesa bato na memba na aveni odeklare oprie kobanga te bakolokanga non yo prie au nom de jésus na osala bolamu mpona koyede bato oyo aza na etation ya mabe nzambe omona ye nzambe akomona ntango okoki epesa bilamba kuna briki bakomi konini kotonga siko fondation siko ntango sikoyo osali bolamu famille na yo bible elobi nini bible joshua azoloba moi et ma maison tokoservi nzambe avant longola salite na liso ya moto fo longola salite na liso na yo koma yo kosunga bato ya libanda famille na yo kutu osungaka bango te depuis koma eya na guide reveil kosunga na bafamille esi tokoma obangana oyo nakosunga papa leki te aza ndoki nakosunga boye te nakosunga baleki nanga te baokanga nga wi bakokanga yo kasi oyo aza na kati na yo aleki oza na mokili yo oza esprit nini bino bozwa kobanga yo esprit nini bozwa kobanga mpona bakobomanga bakolia nga na koyede te na teyaki yo mabe bongo eske oyebi place ya diable na vie na yo place ya diable na vie na yo eza na si ya makolo na yo onyata bible lobi baennemi oza bamarche epie na biso bible lobi toza mikila toza mitu soki ozobanga nini mpona osala bolamu oyo nakosimba famille nanga ta koyede bango te naza na poso natindi bango bakokanganga nga na poso yo avant voyage kutu bakokangaki yo te mpona mbone bakokanga yo bamandi ozozoya makasi oyo bazalaki na kati balia yo bakolia yo yo ozosala bolamu mpona otonga ndako na yo avant longola liso salite na liso na yo ya moninga ifo longola no salite na liso na yo komo kosunga bato ya libanda famille na yo baza babola ozobanga kindoki ya kati ya famille écoutez bonne nouvelle okobanga kindoki ya famille te parce que oza plus que kindoki ya famille parce que ozomema motu oyo aza odesi meme ya kisi nde nakosenga na yo okoyede famille na yo me baza mabe nayebi oza no bien bato nyonso osungaka bango bazomisaka o mabe bato nyonso ozalaka o bien kasi ozala na motema so oza na eloko okakolia yo moko te fo okata kaka meme olobi nga moto na kosunga yesu te mpasi aza mabe kasi osutuka kaka osungi ye oyebaka te ezaka yo te oza na domo na kati na yo ya koyeba koyede bato kozwa motema mosusu te ya baconseil mosusu mpona obebisa nzoka te ozotonga ndako na yo na séjour de repos kobebisa te continue kosunga continue kopesa kasi moto oyo afutaka eza moto yo kozalaka te moto apesa merci na mokilo merci eza te mokilo moto aza motu nzambe ka yemaka azoregrete ndenge akelaki moto motema oza mabe siko yo nde bakoremercie yo yo ozosala yango na eloko oyo nzambe apesaki yo neti na famille na yo bato baza na eloko te yo ozwa ata 100 000 francs bilamba moko tindela bango avo tinda prier loba na nzambe natindi bango parce que olingaki naza na kati ya famille na bango nde natindeli bango nzambe mona makanisi nyonso ya mabe oyo bakokanisela ngani natindi bango yo moko nzambe ezala otindeli bango ntango otinda famille na yo oyede famille na yo famille ya mobali na yo yoka famille na yo nde oyedaka kaka ya mobali na yo te oyebi pourkui nzambe alingaki obala mwa mbali wana afin kozala kanela koyede famille na ye oyebi pourkui nzambe alingaki obala mwa mwasi wana mpona oyede famille ya nini ya mobali ya mwasi na yo ntango ozosala aide wana na séjour du repos ozotonga mire ezomata bolamu nyonso ozosala mire ezomata okota siko na kati ya nini ya eglise nazotuna bino nyonso bato bozolandanga a yebanga mokolo nini oyo oyebi ration ya paster na bino na eglise mokolo nini oyo oyebi paster na bino afutaka mai ndenge nini ozwaka ration na ese oyidaka paster na bino ese baza na biro na bango eza nani eza eglise
wapi bakolia tango bango bazo prier pour na bino na molimo tango zo kende yo pesa tango ganyaka différence ya makasi na yo toza na monde d'esprit il faut esprit oza makasi pour ne long esprit mususu tango zo aider pasteur na yo na kofuta loyer na provision na ko aider ye tango zo sala bongo il met besoin maintenant séjour de repos ya yo ozo tango zo sala bongo kosunga siko église na église na bino bakiti ezate oyebi yango kasi yo tamie okeno sepesa bato na bar obimisa bato boke na bar kuna ozozo quartier ozozo quartier ya masanga na Jules de Trouma ozozo quartier bando langa kaka na des Jules de Trouma kuna alléluia tango okomi na bakiti na église osata ba ndeko nango za na porte za pays na pays étranger kende ska basaka ba maison en bible za na pays étranger kendo ça ba bible tinda ngwata na mboka mona kisha sawa te tinda ngwata côté ba ya banini côté ba village parce que so ba pasteur ta besoin que noter suka na village sute kaka poto nzoka te ana côté ba pigime na Congo awa va évangile ko mate ndeko nango na poto sangisa sa ba bible belé tinda ngona kisha sa to memi yango na côté ba village to tei bato nzoka nde ozote ya bato parole de Dieu kuna na paradis ozotonga nini ndako tout ça ba instrument l'église était ba église bezangi ba instrument ba missionnaire bazoke no otambwisa bonne nouvelle ozana ta mwambo muke okofuta bango billet ba keno ka bonno ba ke tambwisa bonne nouvelle tango zo sabilo ka bongo bikene zo mata ozomon bulamu nyonso zo sala ezokende 20 c'est tango ko kufa siko awa na vivant anje ke ozo molimo na yo ba transporter yo ti na séjour ozoka nini pauvre Lazare azaki wapi na tolo ya Abraham selon misana ya bolamu asalaki nde anja komemoti na porte ya ndako na yo ndako no yango bamuso okota na paradis okoti na ndako na yo okoti eza inachevé comment parce que bolamu osaki delete yo pesa ka moto moko mbala moko songe na bisi ya mutuka osufunga sunga transport azangaki oui na boite obanga bato mutaza mutu kasi yo sana mulimu na kati na yo bato ne bakobanga yo alléluia nzamba pambola yo sikoyo nini okosala pour nos place parce que okufa lelo oyambi Jésus bien ozana marque déjà Christ bien ozobanga nzambe bien kasi misala na yo ezate oyo kotongelo ndako kuna ozamutema mabe okabaka te comment bakotongela yo kuna alléluia même biso ba pasteur photo salango ezaka ba limité biso nyonso ngako fona lukanda kuna ngakuna yebisaka na ndako na yo combien de personnes baliaka so biloko ebeli so liaka yo moko yo kasi eti eloko amike est-ce que vous évitez na Bible mutu moko oyo déjà ba bandi ba beti ye muto nini sa samaritain leki asimbi yete kasi paye moko aye kokubungisa ye kuputia kisi na kati ya bapota na ye Bible lobi atiti na punda na tina ndako na ye alalisi na mbeto ozoka bulamu alléluia sikonde na semi na yo quartier okoke na semi de repos ekota awa na misala ozosala sikota contrôle siko yo na vie na yo est-ce que musala moko bien est-ce que na église osungaka même dime ya pamba oyo dime oliaka yo mondo zaka pasteur na Malachie 3 chapitre 3 verset 8 Bible lobi nzamba frappé biso na malédiction pe tozoyiba ye si yo mutopesa ka dime te si oza moyibi devant nzambe oza na malédiction